Bachanteur babungi nde carburant bien ndenge carburant ebungi nde bachanteur babungi nga na mboka oyo. Oa conscient, otama na bidon te na coffre. Okima ndule ebeti, oyeba obeti ezala bien olie osalaka basujet mota mosusu bomona mai moko boye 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 babiloko wana. Le padre azodeplore yango, donc batika ngo, batika. Moni lelo nayebi na ndenge ya mesure de grâce oyo ngai na toyebi tokoloba te mpo na promotion na bango, totiki bango na maboko ya Nzambe. Donc c'est ça. Namona bapare ebele baya na bana na bango, soit disant bakoma baartiste, basculpteur, lobi bakoma bamaître yolo, mais façon bazo ba zéro, bakenda kose retrouver na bamécanique. Ye kuta ayembaki te, me namonaka asignaki yango mpo koyemba ya na kosigne mpo bakotielo Golbert obi te na osigne mpo oyebi kende na boyo oza na pourcentage ya kopola ebele oyo tobengaka na judo randerie mpo osala passage ya ceinture mosusu. Donc faut osala exercice moko wana. Yo soki oleki kaka bongo, oloba yango verbalement, tomonaki te nini eprouve biso osalaki randori moko esalaki yo passation ya ceinture. Shalom azalaka toujours combattu, toujours dérangé, parce que bachanteur bachanteur ya makasi na Congo baza te. Nazoni Bachanteur babungi nde carburant ndenge carburant ebungi nde bachanteur babungi nga na mboka oyo. Oa conscient, otama na bidon te na coffre. Siko ntango aloba ndenge wana, ntango azoloba ndenge wana, toloba ke azoloba na génération neti nini? Parce que ye mo ntango apesi exemple, abi na ntango ya kala ezalaki asali démonstration moko akoyemba ayembi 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 Madilu, ayembi Pepe Kale, King Kester Emeneya, attaqué bakote wana. Mais sikoyo ntango aloba ndenge wana, elingi oloba ke tozwi 4e génération nyonso, tout 5e génération lelo, 5 chanteurs ya makasi baza te ya solo vraiment. 5 soki baza te. 5 meilleurs chanteurs. Mais lui, le professeur, il a constaté plutôt, le professeur nous a dit ça. Eza eloko ya koloba te mpo ye aza moto alitoi. Ntango alobi ndenge wana, eza ndenge wana. Omoni lelo miziki oyo tokobeta oyo ya YouTube oyo na miziki oyo balepate banda kobeta, ntango ozoloba moko ayembaki na bakabasele ya mpanya wana, ayembaki na bawendo colosel, bafranc congolais bazalaki wana, bacollègue na ye oyo bayembaki na franc congolais. Mbongo ngai na oyo toliaka, ngai na oyo tosalaka makambo, ye vo wana eza na kati ya mbongo wana. Eloko wana alobi, c'était par rapport ya ndenge omona akomaka ciblé air tout, bato babrakaka kaka direction na ye. Yango mona aire moko nga nalongola guitare, nabwakaki aire moko, nasimi munduki mpo nakota zamba mpo na kobengana banguna wana. Yango eloko esalanga nakota zamba yango wana. Soki eloko wana te, na nakota te. Sikoyo eza système moko le padre alingi alakisa bato ke non, olie kozwaka temps mosusu ya koluka kosala moninga mabe. Po biso toyebaka musique eza osali album, osali promotion na yo, obeti baconcert na yo. Toyebaka te ke musique ezalaka soki osala promotion, osali banzembo, noke il faut sala comité moko boye oyo ya bango benga wana baanalyse, bato analyse moko bo bayaka mpo baluka bakitisa biso. Toyebaka armée wana ezalaka te na musique, mais toye kokutana na babiloko wana, bato basala yango na kati ya musique oyo. Oyo ngai na toyebi tokoloba te mpo na promotion na bango, totiki bango na maboko Nzambe. Donc c'est ça. Donc ozo accuser bato mosusu baza kos'appuyer na bagroupe d'individus mpo basala, mpo basoutenir, mpo badéstabiliser au lieu ya kobeta musique. Ouais, eza eloko wana, eloko wana ejoue fort na monde, ejoue fort ya kosakana te. Cinq bons musiciens na kati wana, le padre seka aboyi ne mpe ba JDT, aboyi mpe ba Serge Mabiala. Oza vraiment d'avis, hein? Na classement wana. Ah. Mais nga nazo Na kati ya 5 wana, tokotya nde banani? Na kati ya 5? Tya 4 wana. Na 4 wana. Vie aza na kati, tya siko 4. Ye aza na kati wana, na 4 wana. Omoni classement osali mpo nazongela bien na kati, mpo nayebi ke bato baloba Mark Rousse azokoka kodefendre question te, ndenge bangula makasi etelemeli ye. Non, non, non. Eloko olobi wana eza question moko eza makasi trop oyo obeti ngai. Mais mpo na kobara yango, nayebi so le padre azali bango bango na bango bamitindika, baluka moko bakodinda na kati ya kati. Nga na kokotisa bango te na salaire nini bafuti nga, nakokotisa bango na top 5 ya bagrand chanteur, nayebi te. Patron ye moko lokola ayokaki, ye moko aza moto to ye moto aklasaki ndenge wana, et puis nayebi eloko koloba te. Alors, na kati ya nzembo oyo Liberté, na kati ya nzembo wana, Ferre Gola aza, on dirait mutu azo dénoncer cabale moko ya bato contre ye, mwa bacomplot contre ye, alors que likambo oyo ememaki Ferre Gola na prison, ça n'a rien à voir na makambo ya musique. Est-ce que boprofite kaka na occasion wana te mpona kodénoncer bato moko boye, ou bien réellement derrière arrestation wana eza na bato mpe base réjouir, base réjouissaki? Bon, question namonaki mpe na batuni ya mokonzi yango na conférence de presse. Donc question tuni nga eza question moko ya malamu mpe bwani na Joe Star ndenge akweseli Kim Jong ya Roger Sitaki Mbini Nkuyu. Fongola matoi, yoka ngai, le patron Kosa Couleur, le véritable code ya mboka. Fongola matoi, yoka ngai, Yunishi Banzi, la fleur du jour, yoka ngai, YK papa ya ele, yoka nga. Ozo comprendre eloko tu question ndenge tuna ngai ya Roger Sitaki. Bato mpenza bazalaki na cabale contre Ferre Gola ya solo? Bon, bato bazali na cabale te. Tout d'abord, premièrement, bazali na cabale te po ezali problème moko familial oyo etali bango te, bayebaki mpe yango te. Bango bayosutuka juste na arrestation ya président na biso. Donc président na biso baarrêté ye nde toyande omona bato mosusu babimaki mpo basepela. Bato oyo mpe bakabolaki biso mawa, babimaki, bapostaki, basalaki na bapage na bango, bakabolaki bamessage moko ya kocompatir na président na biso, ozo comprendre? Mais misusu mpenza batindeli baelema na bango, baleka, basepela, basepela eloko wana. Alors ntango bango basepelaki, ntango biso mpe président na biso abimi, yango alobeki non, yebisa bagolo basepela, bafitole bamidiembika, tant pis. Donc ekomi sikoyo tour na ye ya kosepela. Oyo bango lokola bozolela, tant pis, etali biso te. Babi bagaulois balobi danse moko ezobimi mikolo, eza boye, eza célébration ya kokanga bakangaki Ferre. Bagaulois balobi ke danse wana soki ndeni te wana, mokolo bokozwa artiste wana, botuna ye poso basalaki bongo. Ntango mosusu na baprestation bazosala wana, elingi ezala mpe, ntango mosusu elingi ezala ndenge wana te. Baleader mpe bakokokima te, ndulu okimi, donc olingi oya obeta, ongo okima, ndulu ebeti, oyeba obeti, ezala bien olie kosalaka basujet mota mosusu bomona mai moko boye boye boye. Babiloko wana, le padre azodéplore yango. Donc batika ngo, batika. Moni lelo nayebi na ndenge ya mesure de grâce mpo nauti dimanche, nakende église kala, pasteur auti obendanga matoi, padu mpeti moto na Nzambe abendi kiata, tomoni na ye na douceur oyo na précision mpo nayebisa bango bagarde bande. Oyebi nga baluki basala mwa comité mo bakefunda nga na ministère ya communication, nga na journaliste te, mpo boyambaka ngai te. Oh. Bakefunda ngai. Ozwi information wapi? Nazwi information, soki otuni Berite Mvuki, oyebisa oyo la crèche, tuni bapatron Kosakulia, bakoyebisa ngai. Bakomi kofunda ngai mpo bakonzi ke non, basalela nga lettre moke, nga nakosimba su micro te na kati ya télé. C'est trop grave. Yango nayo koloba na bango awa, nga nalobi boye, naza na nzela, natumoli moto te. Mituna ekouta epai ya Joe Bakatu. Ntango apesi ngai na répondre ye ti, il faut napesa réponse mpo na respect ya bato oyo baotala biso na palais. Tosalaka émission lokola mpo na ngai na yo te, mpo na bato baolanda biso na palais, ouais. Ferre Gola na kati ya nzembo alobeli bayini na ye. Ouais, balukaka nini? Balukaka nini? Bera de Prince, Ferre asala nini? Atuni Bera de Prince de Zamunda, Ferre asala nini? Moto azosomnole bango, baobeta lisolo matanga boyo mponga molai. Bakanga nzoto nde, me molimo nde na liberté. Boso abule maka osi, maka ozala kini, soki abule mpe topembele azali na Finlande, soki abule José da Costa na Finlande. Donc ale, donc molimo nde yana nango na liberté. Donc bakangaka physique quoi, tout yale nango libre nde kokende, tout ça. Na nsima na ye, leki moko asali nzembo moko, reprise ya Ferre Gola, dédié yango, eza Miel de Son. Oyokaki yango? Oui, nayokaki yango, eza kitoko makasi. Et puis wana eloko ya mathématique, eloko ya bacours ya physique, tonozwa eloko ya makasi. Soki omoni mutu ye kuta ayembaki te, me namonaka asignaki yango mpo koyemba ya na kosigne, mpo bakotielo Golbert obi te na osigne, mpo oyebi ke nde na boyo oza na pourcentage ya kopola ebele mosigne yango ogani neti Miel de Son asigne mama na équation, tellement aza deya na voix. Voix ezalaka eloko moko boye, bayekola yango na ina te, eza eloko moko Nzambe moto apesaka. Oyo yango omoni bayini na nga tozolobela yango wana. Voix elaka ine oyo Nzambe apesaka, batangela yango kelasi te. Boni boye, nga nauta Académie de Beaux-Arts, namona bapare ebele baya na bana na bango, soit disant bakoma baartiste, basculpteur, lobi bakoma bamaître yolo, mais façon bazwa ba zéro, bakende kose retrouver na bamécanique. Omona masa bo bole na Académie de Beaux-Arts, ye wana azobeta ebonga ake menuiserie. Donc kolobaki no nyonso eutaka à partir ya don oyo Nzambe apesaka. Et puis sikoyo baencadrer bazwi, babandi kopesa sikoyo directive à travers eloko oyo oza nango, secret ya art yango wana. Ah oui. Et puis félicitations na ye Miel de Son, ça s'est très bien passé. Et puis baartiste mosusu, baartiste mosusu bazalaki autour ya Celeo Scram. Ah oui, wana obenga We Are the World. Oh, We Are the We Are the World. Donc moni sélection alaki ya bato nkunga ya indusa balaki wana. Dekam Deplick Pomba Nias. Alaki wana paloli otiki boye, Pomba Nias abimi. Soki olingi otia mopanzi boye, moko ebolo te, ayokati lokasha te, abimi corner. Donc alaki ya kobeba, donc ya kosangana te. Et puis ye moko c'est le Scram, allez, ye atiaki sikoyo système ya milieu de terrain, balula balula, azokabola likolo, azokabola na se. Soki milieu eza solidité, défense ekozwa charge, eyalaka mabe. Bato bayeba mamba bale, bayebi classement na oyebisa. Vraiment. Voilà, nous sommes en train de chuter dans cette émission, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Marc House, vous savez très bien, il y a toujours belle ambiance comme cela à la gaieté, mais aussi des vérités, hein, des vérités crues qui sont en train Un peu de Ngwangula, tout ça, tout ça. Un peu de Ngwangula. Ngwangula, tout ça, tout ça. Avant, bato babeta masolo ba Stade de Martyr oyo, bozalaka na likanisi ya Stade de Martyr te. Stade de Martyr yeka sikoyo. Yo raté fait à zéro, alors que demande le peuple? Si le peuple asengi yo boy. Maman, je vais stade. Ouais, ben que demande le peuple? Le peuple masengi. Donc le peuple boza mpe na intention, boza mpe na intention osala mpe sport, boza mpe na intention osala sport, osala publicité, boza mpe na intention ya solo ya Stade de Martyr? Intention wana eza intention te, eza artiste oyo aza na capacité ya kobeta kuna, alingaki ebeta kuna côté sengeli na ye, abetaka, eza nango bongo. Est-ce que masolo ça a déjà avancé? Blaise Paul a contacté stade, sponsor, ou bien eza nanu kaka en gestation, promesse kaka? Kati wana oyeba badimanche esili te, tokoya lisusu oyo moluka mitsopo kati wana, oyeba yango sikoyo te. Wana so nalobi na kodévoile tactique, yoyebi kaka le padre aza motu moko, soki asali eloko elandamaka mwa tro yango aire moto mokashi. Tala ye mwa oti oloba mpo na kitare wana kunda abiso, nalobi yango motu mosusu nde na bo motu moko akekota. Donc ntango aloba motu moko akekota, esala. Donc tozoprotéger bakati. Abeti lisolo ya guitare. Guitare eza instrument de musique oyo yo oexpérimente, opesaka biso bamélodie ya kitoko. 1 million de vues déjà, oleka yango déjà na nzembo na yo. Félicitations encore une fois de plus. Merci. Mwana mosala, motu adépassa bara million, orchestre tout ya Congo tozala combien de mille habitants? Donc orchestre wana tout, mwana mosala moko te aleka na bar oyo nga naleka. Nazo remercier bagaulois, bagauloise, bagladiateur ainsi que bamélomane na bonne musique oyo bamona bana oyo place nefo totia kote bango bakomaka te. Sikoyo ntango ye azolinga ya na guitare wana, est ce que yo ozwi connaissance ya guitare yango? Mikolo oso omoni nga arwaka dingi na olia bayawu na bamikate, bandingari na bakafe tuba keba eya mpona bakafe te, na otravaille sikoyo bamélodie wana pour bakitani. C'est moi kala Marc House de mwa kala na Sénégal, amoteka na rwaka dingi. Omona nganga na ye wana obeta bakafe tuba oyo nazoyekola déjà banzela po yango mokonzi ndenge apesi mot d'ordre wana, blague te. Omona mpena direction akokumba yango ndenge azotrace makambo po alobela ye mambo baconcert homme acoustique. Tozwaki bacritique, akoti nango studio, asali yango boye, olie bato basala le contraire nango. Butu tu asali kaka na ndenge anoloba, na ndenge bando kocorrige. Donc ye aza moto ya mot d'ordre, soki apesi etikalaka ndenge wana. Alobaki dynastie, abengi bamasa na ye, baselo Scram que je salue, Nsemboku Dibende, Macintosh, abengi bango tout. Baya Jacques Mulopwe, abengi swa nani bango tout ba Limbonda, la main de fer, doyen, Emile Elias, Noko Lias, grand prêtre Babi Ndombe. Donc bango tout bayaki. Moni ba critique tozwaki. Eh, ba baresa ba union sacrée. Lelo bakulutu na biso Wenge basanganaki mpe babeti stade. Basali dynastie na bango. Eh, wana eza ba retomba dynastie. Lelo namoni bana FIFA bafela na apocalypse basangana idéologie ya Victor. Victor ape baye. Victor Dream Team, Dream Team, bana Dream Team. Omoni, le padre aza motu moko, il faut toyeba kotia ye na place na ye. Donc c'est ça. Alors, na ba propos, il y a le padre tout à l'heure a abordé sujet ya Héritier Watanabe, dernier fils. Tomoni na ba sortie médiatique na yo, hein? Oui. Oyebi quand même na ba sortie médiatique na po otanga likambo ya Héritier. Nayebaka te bilo mosusu aloba anesthésie, anesthésie okoloba eloko boye, baoye biso ajo ntango ozwaki ya pale, docteur ana ofongola mocobo wana oloba boye. Bilo mosusu yaka donc surnaturel. Molimo Santu kwei kati no ebandi koloba nga na Molimo Santu yango kwei ya bandi. Ok. Le padre alobi, il n'y a pas de polémique là-dessus. Héritier Watanabe, dernier fils. Mais yo, par contre, olobi aza dernier fils ya Mamadou Diaby. Aza dernier fils ya Wenge te. Comment on peut expliquer ça? Mais le padre auti déjà kosala classement. Etake ye mokonzi na nga le padre Palusuria akweyisi ndenge wana. Ado otie na se. Obi. Otie na se. Te, kotia na se te. Nakoti na molongo mot d'ordre ya le guide na ngai, asali classement ya sika, aclasse yango ndenge wana. Olinga oloba nde mpo nga mpo nabengake, talaka ye soki na obenge nani mpo ayemba na bawendo kolosoi na bafranc congolais batabulei. Tala ye place akende kosala poule nana ndosala yango wana. Donc aza motu moko respecte makasi. Donc konti apesa mot d'ordre ndenge wana. Et puis voilà, bonge eza ya bango. Kim Jong malgré ayaka akotaka BTV, bayelo aye kobenda ye, abimisi ye kote kuna. Le padre ndenge aza wana, aza l'un des généraux ya Wenge. Ntango alobi ndenge wana, classement etikali ndenge wana. Esali bien kate hémorragie ya mission basali nga 365 000 likolo eloko wana nabetaki yango. Nazo évite venin na venin na monoko. Omoni question otunanga, otuna songolo pakala okeza mosusu, mais ekoexplose ndenge moko te. Yango ntango kwesi eloko wana, alobiki non, lokola nazo babenga nini, naza na époque ya courtoisie. Babenga yango nini so bazokanga vignette, balobi botika na peuple eleka, babenga yango nini? Ezalaka courtoisie, voilà, courtoisie. Mais cela quand même nous pousse à se demander toutes les fois Marc House ayaka koleka na TV, est ce que azalaka en accord na Ferre Gola? Ferre ayebaka makambo ya alobaka ou bien ezalaka baparti ya yo moko kaka? Oh, non. Jésus de Nuance, patron nanga palzui Ferre Gola, Mister Lovalova, aza père nanga artistique, aza père ya idéologie, aza père oyo abooste na ngai mpena, apesanga makambo, apesanga tunala na mona misapi na lolemo nanga, apesa venin, apesanga makambo ebele. Yango moni babiloko mosusu oyo bato bayaka nango ke non, neti na baréseau sociaux koma le padre Ferre Gola atindi Marc House asala boye, atindi aloba boye te. Ezalaka président nanga te. Ezalaka Kim Jong na babale na ye. Te, eza kaka ke non, ngai vraiment namibengaka répliqueur oyo motu soki aprovoke yo ye contre attaque. Sur contre attaque elekaka na attaque basalaka sikoyo. Yango epesaka yanga nde ekomaka grave. Soki otali baémission tout, baémission songolo pakala nani nani, okomona bamise na bango bayaka mpe kosala baclash, clash ye. Mais clash na bango mona abeti yango kaka bale ekwei kasi yanga lokola Kim Jong edépassa. Donc ezodépasse bafrontière, ezokota Océanie, ekoti nini, ekei, ekomi lokola nga motu nazobanda. Oyebi kaka ngai nabimaka na télé pampampa te. Soki nabimisaki likambo likolo na mboka neti obengaki nga boye, nayebi ke toza na stade de martyr en cours. Donc il faut kobanda ba stade de martyr ezala lokola Coupe du monde. Il faut kopréparer des choses. Obeta na bamadagascar, oluki Manima Union, oluki mpe oluki FIBA, baentraînement de ezobandaka na batinga moke en attendant bakende kuna. Sikoyo Royaume Kunga ezalaka nzembo moko eya mpo econtre baroi oyo bazalaka déjà. Eya mpona koéclaircir ke non, na kati ya royaume si tu veux devenir roi. Il faut, il faut, il faut d'abord m'abattre. Il faut d'abord me tuer. Donc, Ferre s'est dit être lui-même le roi. Non. Ye moko so olandi histoire wana oyo abeta aloba te ke non ye aza aza roi. Abi nde motu alingi akoma roi. So olingi okoma roi. Oyebi kala ya na ba enozala oyo tobengaka na judo randerie mpo osala passage ya ceinture mosusu. Ok. Donc faut osala exercice moko wana. Yo soki oleki kaka bongo oloba yango verbalement tomonaki te nini eprouve biso osalaki randori moko esalaki yo passation ya ceinture yango wana eza en quelque sorte selon calcul na nga ozo comprendre mpo euh, baroyaume ekomi mingi mais baprince baza te, c'est très dangereux. Nazo kolela la reine Elisabeth, mais mai ya miso ekauka mpo roi aza na nsima déjà. Donc kolobaka non leader ntango ozobeta miziki fo kobimisaka mpe moto ayebani, obimisi moto abimi lobi mpe ntango ye azosala succès bazoloba ye awuta boye. Est ce que pas na cas na bino lelo Ferre ako s'estimer qu'aza na baprince? Obi plusieurs, plusieurs princes, plusieurs, plusieurs princes. Okotanga mpe moko? Te, naotanga kombo na bango te. Babengaka te bona lenga na tanga tanga kombo bapengaka ni bonjour ni bonsoir na mpona sentiment otanga bona tanga bango. Baprince na bino babengaka yo te? Bozwaka mbote bino nyonso, tous les princes bazwaka. Abonnez-vous, la Tchoff TV.